Bonjour à tous. Si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le kongossa, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Koli Media TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés. Le Warrior, à la base, je ne peux pas gaspiller mes 10 minutes pour venir répondre à qui que ce soit. Les gens qui écrivent là viennent nous expliquer. C'est comme si, quand moi je dis, venez m'expliquer un peu qu'est-ce qui se passe dans mon pays, je vois personne. Hein? Voilà. Quand il y a des injustices dans mon pays, là, je vois personne qui vient m'expliquer. Hein? Quand d'autres musiciens là-bas m'escroquent de l'argent, je vois personne qui vient m'aider à dire, appelez un peu le monsieur là, il va vous nous expliquer. Non. Mais quand c'est des bêtes choses comme ça, là, en ce moment même, Aigle King, en plein tournage des clips ici, on a fait 2 clips ici à Abidjan. Et là, vous êtes chaud à dire, Yoro, Yoro, c'est toi qui es le témoin oculaire, et puis il faut venir nous expliquer. Hey, écoutez-moi bien, parce que on va voir cette histoire-là à Kinshasa. Hein? Tu sais, ce sont des trucs de Kinshasa, ça doit rester à Kinshasa. Tout ça que je dois dire à Virginie Manganga, écoutez-moi très bien, parce que tu as cité mon nom là-bas dans tes cochonneries. Ok? Depuis que les Congolais qui sont là, les Warriors, Banda Bino Boyeba, Virginie Manganga, d'abord mona Virginie Manganga tala na Pullman. D'abord mona ata na Rotana akelala. D'abord mona ata na Hôtel Fleuve akelala. Donc kaka tango biso to bandaki depuis ba stade na biso to continuer tourner africain. Tu te ressources ngo na Abidjan awa nde ya ye. Boko mona te ke bo sosolati. Fonga na expliquer bino. Bosala ka analyse ya likambo bo comprendre que ça problème ba oluka. Eza ta impact te. Et puis fallait bosala ngo ata na Kin. Association ya Virginie Manganga na batu na ye oyo ya yebi ba sima na ye. Association na bino fallait bosala ngo na Kinshasa. Na Abidjan te, na Abidjan fallait aza ko na Nzambe awa. Fallait ko na Nzambe na Abidjan. Na Abidjan ba lingi kaka 2 personnes na mboko oyo. DJ Arafat na ba ko linga Fally. Donc lelo na Abidjan Fally a awa na mboko oyo, Fally akwa Nzambe bako sabino te. Fally soka abi asimbisa mutu tushawa okobima te. Ça veut dire que ata l'État a permettre obima, population ko permettre yo te. Mais comme bolingi na répondre, nazo bino ka moi 5 minutes à vite fait na flasher ba warrior hein, na lo bien pona ba warrior. So ça qui respect ba warrior te, je parle l'état de garde. Je dois aller manger chez le premier ministre, vous faites passer le temps. Donc Virginie Manganga koya na ye motif na ye vacances na ye ba makambo to aloba na toyebi yango te. Nga na yebi yango te. Hier nayoki kaka simba simba simba. Virginie Manganga depuis bande ko se mesurer ya ko dénigrer Fally Ipupa. Boloba te que Yoro vient nous expliquer. Tangu bango ba fingaka Fally. Boko mocha kutu oh e makambo ekomi déjà mbala ebele. Oh e bandaki na Emelia mais Emelia pe tanga banda sa makambo na kombo Fally. Ah bengaka nga. Tangu Virginie bande ko depuis Virginie bande ko démarrer Fally. Da bo mona place na nga na pembeni. Te. Siko tangu ekomi ba règlement de compte nde bo bengaka ko témoin oculaire. Attention hein. Moi, je suis un père de famille, Virginie Manganga. Je suis pas ton ami, moi. Tu es une sœur, pour moi, tu es juste une sœur congolaise. On n'a pas d'intimité, on n'a rien en commun. Prochaine fois, ne fais pas ce genre de choses. Parce que moi-même, mes enfants, les mamans de mes enfants me dérangent à cause de ça. Ma famille, ma propre mère m'a appelé. Bato basunga kanga, les gens qui me soutiennent, ils vont quoi? Tu cites mon nom dans des bêtises comme ça. Tu sais pas que moi, je suis le futur de ce pays? Le Congo, là, c'est nous qui faut diriger ça demain. Tu cites mon nom comme si j'étais un individu, un gars qui... Attention. Je respecte les femmes, attention. N'importe quoi. Yo, yo, namboka batu, soit disant, yo, nini, ceux qui, oh, oh, ça te yebi pe, le réalité. Pourtant, batu na que soit disant dans la police, oh, oh, ba, batu na la, ah, gars, oh, on a eu vacances. Ah! Bandeko, Virginie Manganga, ayebi ke mboka oyo, eza kaka na 2 représentants na monde entier. Na mboka oyo Fally aza kola Ivoirien représente la Côte d'Ivoire na monde entier. Mpona ndenge bozwaka Fally na Kini, nde awa bazwaka ye, mais awa sikoyo ya koleka yake bato bayaka ba 1000 personnes na jour moko, baozela Fally alamuka mpo bakanga bafoto na bavideo. Mettez les cœurs, partagez la vidéo, les warriors, s'il vous plaît. Ocomprendre? Biso tozosala clip, tosali deux clip. Botala na baimage na nga depuis na bande kotya. Fally asali clip na Mokobe et puis asali su clip ya ye moko ya nzembo ya Steve Lwemba. Tozwi pause mpo tokende kolia na restaurant, tomati likolo. Ye soki soi-disant depuis ntongo alamukaki, azotunatuna bato na bareception: "Bomoni Fally? Bomoni ye te? Akolamukaka heure nini? Asalaka boye?" Ti azotunatuna, nzoka nde bato azotuna ye nango baivoirien, mais bato baa bawario. Bato nyonso wana bavandaka wana na kati hotel wana, bazelaka nde basala bavideo na bango na bafoto. Ye tuna, bamoni ye bizarre, bakomi kolandela ye, bakomi kolandela ye ntina suka nango. Biso pendant ke tolia, prese ake se servir. Heureusement ke ye moko atie video wana oyo esangani na maloba ya pelo atie wana. Botala na mosika, prese aoleka. Ye alobaki na la polise kuna oyo afilmaki te, parce que ntango bawarrior bakelata ye, ta batimbeleki afilme prese na snap ya sans flash. Bato bavandi na nsima na ye, bawarrior bazolia mpe, me baozela prese mpo bana na bango na bato na bango baya na bango, baleka, bakanga bafoto na bavideo. Nde bake welela tshombo na ye: "Oh, mais toi, tu es en train de filmer Fally, pourquoi? Toi, tu es qui, toi?" Te babandi komenacer ye, babotole tshombo, baeffacer baimage wana kati ya telefone oyo azozwa Fally. Fally aotala yango na mosika te. Na mboka oyo koesimba Fally na chemise, Fally aza nanu maître. Emeli akoma baba na miso na ngai. Yo mwana mwasi oloba mpe nakangi Fally, après natindiki ye, mais motu moko abetaki nga te. Tobunda na ndenge nini? Bawarrior ya Abidjan, omoni Fally ya moto ya malamu na ndenge mabe te. Bandeko, na mboka oyo namona mokolo moko moto mwana mwasi, eh? Talaka, mboka eza na loi te, mais mwana mwasi amanka Arafat. Arafat azwaka foto na ye ya tya. Bazwa mwana mwasi wana na nzela ya zando, batika ye mutakala. Bayebisa: "Ekende luka Arafat, osenge pardon." Batika ye mutakala. Na mboka oyo Fally soko abikaka ke naza na problème na mutu oyo amankaka ngai, tala awa akobima susu te. Ameka kutu kosangisa foto te ke foto na eyebana na kati ya bijawa, bakotumba ye. Fally akozala te mpo akotela ye. Wana eza population bachinois, bato Arafati. Ti Arafati akufa, bamonaka ke Fally moto ayokunda Arafati. Donc basalaka je na ye kutu te. Yo no bobule vilima na siki, bomoni ye Noela Madinga to nani, Nana Boduka to ah, babotoli ye tshombo mpa bawarrior, baeffacer, ekomi mbutu-mbutu mpo bawarrior mpena nde baza ti sikoyo na se. Baza nano ebele kutu lelo baokomela Fally, babi biso ka fo tosila na momi wana, ata soki yo olimbisi ye. Talaka niveau bake na Fally, Bake na Fally likolo makasi, babi ata Fally alimbisi ye, bango foka basila na ye. Sikoyo asala ndeni? Biso tokotele su te, ekomi likambo ya bawari ya na baproblème. Bawarrior, ntango azwaka baimage na aloba mabe ya Fally, atie na YouTube. Bawarrior bakoma kotala YouTube ya Congo na baTikTok ya Congo lokola bonjour. Yes, ye aswani ti ye moko alobi yango na video na ye te, oyo bapomba na ye ya Abidjan nde bamenacer. Mais oui, bawarrior nde bango wana ya Abidjan basalaka baventure kutu na roi na bango te. Bon, matam nangaka na expliquer bino mwa moke. Et puis ntango kaka bamoni ke mbutu mbutu, babengi la police. La police wana, ntango baye, bawarrior, tala kaka awa na bachinois basala, babangaka mbila te, bakotumba na bambila. Ale baketuna Fally. Fally abi: "Ah, nga nayebi makambo na ye te. So bokende, bokende na ye. Nga nayebi kaka afille moko boye, namonaka ye na bainternet, afingaka afingaka nga, amankaka nga barespect, mais naa na eloko ya koloba mpona ye te." Mpo batunaki Fally: tokanga ye, to refouler ye to? Fally na mboka oyo, botuna na baministère tout ya Congo, moto akosa bino te. Eya na mboka moko te bamona Fally lokola nzambe oyo eza lokola Abidjan. Na Abidjan totambolaka na ba 15 suite ya dégâts banda na yawa. Facture nanga, ba facture nanga ngo. No bobule nde tu yoro ba loba kaka. Ba facture nanga ngo. Bino mo botala. Bomona. Ba 150 000. Ba 150 000. Donc soki kaka ba facture nanga ezo coûter ba 150 000 ya $300. Soki komi ba 3 ba 4 sikoyo so otyango na dollar, tokomi daa na ba 1000 et quelques dollars ya kolia. Tala, nga naliaka na nga awa heure moko nangi nameli na nga ba oh, déjà bouteille oyo $1000 awa na hotel, ocomprendre? Donc ngai donc tokolekisa ntango kutu te ya kobanda obetaka masolo ya buzoba bongo. Pardon, toyebi ke batindaki ye to basalaki likopa na bango. Batali kaka depuis Martyr, batali kaka motu wana azoconcurrencer kaka. Mais faut bozala na esengo kozala motu kola Fally abeti festival. Bato tu baye na bafestival oyo ebandaki awa na bamboka tu, na baCameroun, na baGhana, na banini to na bavideo ya bato oyo omoni mpenake ya bango mo bakolo mboka babeti boye, moto abeti maboko te, aseki te, abini te. Fally amata kaka boye na yebi soki me bato mboka ekomi koyo bakomi badanser ya swede swede, ocomprendre? Donc toza na ntango wana te. Oyo etikali makambo, badetail banini na ngai kaka mpo namoni bawario bakomeli nga fort. Nakozwa ntango wana te, tona makambo ebele osala na mboko. Pardon, bolimbisa ngai, boya bandeko na nga bacongolais, mais bolimbisa ngai, pardon. Totala badetail wana na kini mokonzi asala baclip. Bonjour à tous, si vous aimez vous informer et savoir ce qui se passe un petit peu partout dans le monde, surtout faire le kongossa, hein, je vous invite à faire comme moi et abonnez-vous sur Media TV, notre chaîne, et likez, partagez les vidéos et surtout restez connectés.